Dieu dans ta vie. C'est le temps de la grâce. Jésus-Christ a dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu dans ta vie. Lève-toi, toi qui dorais, la malédiction te surprendra. Tu diras, le Seigneur n'agit pas, lève-toi, commence à prier. C'est le temps de la grâce. Jésus-Christ a dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu dans ta vie. C'est le temps de la grâce. Jésus-Christ a dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu dans ta vie. C'est le temps de la grâce. Jésus-Christ a dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu dans ta vie. Seigneur, n'agis pas, lève-toi, commence à prier. Bien-aimés, tous la Bible na biso na livre 1 roi chapitre 20, na verset 1 jusqu'à 4. 1 roi chapitre 20 verset 1 jusqu'à 4. La Bible déclare: Ben-Hadad, roi de Syrie, rassemblant toute son armée, il avait avec lui 32 rois, des chevaux et des chars. Il monta, mit le siège devant Samarie et l'attaqua. Il envoya dans la ville des messagers à Akab, roi d'Israël, et lui fit dire: Ainsi parle Ben-Hadad, ton argent et ton or sont à moi, tes femmes et tes plus beaux enfants sont à moi. Le roi d'Israël répondit: Roi mon Seigneur, comme tu l'as dit, je suis à toi avec tout ce que j'ai. Parole de l'Éternel. Bien aimé, ti kanzambe apambola yo, bisika nyoso yo zwami, totangi na livre ya 1 roi, chapitre 20, verset 1 jusqu'à 4. La Bible déclare que roi Ben-Hadad, roi ya Syrie, ayaki qu'au siéger devant Samarie, mboka ya bana na Israël, Bible le bi était roi oyo, ayena ba char, ayena ba chevaux, ayena 32 rois, oyo ba yeko siéger devant la ville ya Samarie. Ba bloqué ville ya Samarie, moutakoye ko kotate, moutakoye ko bimate, parce que roi Ben-Hadad ayeko entouré ville ya Samarie. Atindi message, et pa ya roi Akab, boke ne koyebi sa roi Akab, ete na ye kozwa, basi na ye, bana na ye, biloko na ye nyoso, or argent, biloko nyoso o ezali presye, katinanda kuna ye, ngayi roi Ben-Hadad, na telemi na porte na ye kozwa yango nyoso. Bible lobi ete tango roi Akab, ayoka ki message oyo, roi oyo, abangi, ayebi si ba message, boke ne koyebi sa ye, nyoso ezali ya ye. Bien aimé, tozo bonde la pona sije ya bana na biso. Tozo bonde la telobi ete zambe na nguya pe na bikamwa. Asala biso grâce. Esika oba papa na biso ba livra ki biso. Ba livra ki bon moy na biso ba exposa ki yango. Ba loba ki ete tanke bango bazana bon moy. Bazana kimia sécurité ezali. Metango ba kozala te. Roi ya Babylone. Aya kozwa. Oyo nyoso ezali ya apresye, oyo nyoso ezali ya bana ba or ba argent. Lelo nzambe azotalisa yo ndenge nini ba bandaki koya kozwa. Ndenge nini ba komaka koya kozwa. Kati na ville na yo, kati na ndaku na yo, kati na famille. Roi Ben-Hadad awa ezako represente lokola roi ya Babylone. Azako represente lokola Satan le diable. Azako represente lokola ba esprit impire, ba esprit méchant. Nyonso oyo ezalaki en accord na ba parent. Oyo nyonso esalamaki avant. Yete tango ekoki maintenant ba yeko siéger devant ba vie na biso. Ba yeko siéger, ba yeko bloquer ba destinée. Ba yeko teleme la bana na biso. Ba yeko teleme na nzela nyonso. Mwa eto progresser ezate. Mwa eto vivre gloire ya nzambe ezate. Parce que ba roi ya ténèbre ba yeko zinga bandaku na biso. Parce que ba roi ya ténèbre ba se lever contre nous. Ba bloquer nyonso.
bien aimé bazala ki ko contrôler batindi message ba ebisi ete balobi kende ko ebisaye nyonso oyo azanango ezaya biso toye ko zwango bien aimé peut-être na moment oyo satana sa atindi message na ndaku na yo ete bana na yo bazali ya ye biloko na yo ezali ya ye argent nyonso ya malamu oyo zo sala mbongo na yo ezali ya ye bien aimé roi oyo Akab tango ba messager ba yaki ayebisi bango na ndimi bokene ko yebisa ete nyonso ezali ya ye mais soki otali après roi oyo a consulta ki ba ancien ya ville alobi ete roi Ben Hadad ayeko siéger na ville ayeko bloqué nyonso et puis azo senga alobi ete biloko nyonso oyo ezali akende nango ba ancien ba yebisi ye okoyi kondima yango te bien aimé roi Akab a changé ki alobi na mbala ya liboso na ndimaki me ya mbala oyo na refuse ata mwana kobima te ba biloko na biso ekobima te eloko moko te bien aimé eza pe décision oyo ozozwa lelo eza ndenge moko oyo ozotelema lelo soki ozalaki na ignorance oyebaki te monguna akotaki enlever bana enlever or enlever argent opesaki accord peut-être eza yo te eza ba parents na biso bango nde bapesaki accord ete satan akota na bavie na biso abanda kobotola nyonso abanda kobloke soki tondima ki ba vie wana lobi me lelo toza ko refuse lelo toza koboya ata eloko moko te ekobima kati na biso ekende na contrôle ya roi Ben Hadad bien aimé banda ko remercier le Seigneur des Seigneurs le tout puissant Nzambe mokeli ya likolo mpona pena se oyo azo sala yo na ngai ngolu ya koyeba pe kotelema koboya na oyo nyonso monguna azoya mpona kolongola kati na biso tobandi kokumisa ye pe kopambola ye esika nga na sukaka yo ndozwaka releve yoku mama molongoli na soni molongoli na mawa yoku mama na kotemwanye ozali nzambe yoku mama oza okozala na bomoi na ngai yesu nga na kotemwanye yo yaya yesu oyo kaka mama lelele kufandekala nzoka oyebaki ngai utoli bumu ya mama yoku mama na kotemwanye ozali nzambe yoku mama oza okozala na bomoi na ngai yesu nga na kotemwanye yo ngai ya yesu oyo kaka mama lelele Yeah.